Umumwanda Kongo ningise Kongo Onsogwe nina siluluzi wasila Nateye Kongo nina buluzwa ningise Kongo. Geta Kongo buja kala Kongo Kongo de rosa mayale buja ngata kirika ya kala msetu ya Kongo de kila mwana Kongo kabaka po bayitu de bantu mutaki nzo nzilo ga wasunga misamo binda mane kukisoga monutela mane kutwale nkumbu amini la dunia zini ya Kongo mama vunu vile la kinkanga zinga tata vunu vile la kinkumba panzu kaka vunu vile la kikuimba nsako bosu wasala fuke bakulu beto yetiva na kazu kwa nkulu ikuimba kaka nkulu nsaku kaka sumuka mamo sunu matoti tatamana mumwangi sa munza ya mbimba mudiambulia nsobolo akisoma kyanza ungetiva na nsamba kwa nkulu nsaku bika nsamba yayi yazibula mafuti mamo makimpeve kifuta tamala makimpeve manena nataka ndira Kongo kundumu yetivana kazu kwa nkulu ame mukuinkumba masemame kwa nkulu mpanzu kinuani kesa kakasumuka ikutuvana kikesa mudiambira nungu na kinkole ngetivana nsamba bika bisambe twe wakana kwa nkulu mpanzu munzila luvila lwa kinkumba inga yetivana kazu kwa kulu eto kinkanga nzinga kilivo kitaka zinga Kongo yevana dio moyo wampa ingetivana nsamba bika sambetwe wakana kwa mesambu mkulu wa kinkanga mudiambulia ntomo sono azingwe bana ba Kongo ndombe za zonsono yensobolo akisoma kyanza idina mononge namfumu mvwala tatu nsaku ngudi mpanzu tundu mbwaki nzinga bambuti baya yenge kieno yenge diaka yenge mutatu kya mase lumbu kya kikena lumbu kya tsuka mvula tsuka kinkama kena lumbu kya tatu lumbu kya bakulu beto lumbu kya loka bakulu beto kunsiansi lumbu mbanza ko dungu fami abula mbemba foza tilumuka yebuku fami mboma yakabulwa lumbu kyaki ikina lumbu kya nsona lumbu kya longo lumbu kya tatu ikina tusali sinanga bakulu beto mukinkama kya bangunza lumbu kyaki kya tatu kina lumbu kya nsuka mukinkama kya bangunza katunamona dai kinkama kya bangunza ko idina tuiziri mukuzavana nsangu za kinkama kya bangunza sitavovelenge mulumputu horizon 2021 munkuba manomu kinkama kya bangunza tunasalira ndinga zole mudiambudi bampangi bayenda muniamba bavili sanzila Kongo ndinga kikongo muntoto mya Kongo bakutuba kusai kutulanda lelo ezali mukolo misatu ezali mukolo journée sainte ezali mukolo oba bansete na biso balongaka na Egypte mukolo bakenda ko na terre promise na mbanza Kongo lelo ezali mukolo misatu ya suka mbula ya 2021 ezali mukolo misatu ya suka centenaire ya bangunza na kanisi bangunza nyonso tolobaki pona préparation ya centenaire biso tolobaki horizon 2021 parlons-en toloba biso nyonso horizon
Horizon 2021, actualité oblige. Actualité oblige. Horizon 2021, atterrissage forcé ou en douceur. Atterrissage, actualité 2021, piste glissante. Actualité 2021, mythe ou réalité. Tolobaki o tolobaki. Nakanisi. Nabangunza. Ngunza alobaki oye alobaki. Tozelaki yango. Soki tozwi. Soki tozwi te. Gai pe na yoko pesa sango ya suka po na centenaire. Suka ya 2021. Suka ya centenaire. Nalobi nini? Liboso nako expliquer ngunza elingi eloba nini. Poto yeba ngunza. O biso tozobetela tolo ke bangunza. Kingunza elingi eloba nini. Na tango bakoko na biso. Bazalaki na esclavagisme ya mindele. Pasi elekaki makasi. Bazako tobola bango binoko kotia bakadena. Koboma bango ya vis-à-vis. Kotumba na moto. Buka bandaku na bamindele. Pasi elekaki makasi. Bakoko na biso bakotaki bazamba. Na bagrote. Na baravin. Na bangomba. Na ba bifurcation. Bisika bipai na bipai balelaki. Basengaki epai ya tata Mpungutulendo. Nani akobikisa biso? Na se ya pasi wana. Tata Nzambe ayoki kolela ya bakongo. Ya bayindo. Na mabe oyo bamindele baya kosala biso. Na 1918. Liboso Tata Nzambe apesa réponse. Po tozoluka nde réponse ya centenaire. Liboso Tata Nzambe apesa réponse na bakoko na biso. Akitisaki nano prophétie. Ke Tata Nzambe abongami po akitisa bénédiction na bino oyo ebunga. Tokotala ngo na kubika nzela mfumu. Oyo livre sacré ototangaka. Na 1918 liboso molimo ya Matana Ludi, protecteur de vérité ekita. E ya kolata mvuluzi kimbangu na ba pona mina ye liboso maladi eyaki babengaki grippe espagnole mokili mobimba. Balataki bakashine bakangaki ba frontière bakangaki ba misala bango nyonso basalaki na avertissement ke likambu ya sika elingi ekita. 1918 1920 1921 molimo ya Matana Ludi ekitaki eya kolata moto wa liboso mfumu kimbangu mvuluzi kimbangu. Molimo wana ezali Saint-Esprit eutaki na Kongo Kalunga. Eyelaki na nzila Kongo. Ndenge baseti na biso nzenza na mpambi ya mamanke ngilifuma. Bauta likolo bakitaka na rayon soleil. O babengaka nzila Kongo. Metango eyaki na mokili. Eyako kuta. Groupe ya batu. Basako binaka folklorique. Pona ko bomba. Beko lendisa baye bazalaki na pasi. Babengaki yango kingunza. Bazako sana instrument. Babengaka kinguzi. Instrument wana euta na nzete. Babengaka kinguzi. O bazako sala misala na bengaki bango bangunza. Molimo wana tengo ekitaki. Molimo ya nzila Kongo tengo ekitaki. Na mabele ekeko eyeko lata kombo ya kingunza. Yango de tobengi bangunza. Kingunza wana esalaki. Na 1921 kingunza etelemaki. Esalaki musala nango. Kaka na 1921 babanda kokanga bangunza na bamindele bakendaki bango na ntango. Na ba pays voisins na Bangala na Lubumbashi bisika ndenge na ndenge. Balongolaki bango na mabele ya Bakongo. Tango bakomaki kaka na 1921 Fumu Kimbangu asakolaki oyo asakolaki ke tozwa indépendance.
réponse ya bangunza eyaki kopesama le 4 janvier 1959. Réponse ya bangunza ya misala na bango eyaki kopesama le 4 janvier 1959. Sikoyo tozaka toujours na kozela réponse oyo tobengi bangunza na 1966 ntango bapandaki seigneur Bamba kingunza ekweyaki elalaki nyonso baoyo batikalaki kaka na kombo mpona kotraite bamalade kosenga epai ya baancetre étranger libérateur étranger kingunza ezalaki susu na valeur te mpo nzila Congo ebimaki na ntango wana na 1966 nzila Congo elongwaki na kingunza ezongi na monde spirituel esika yango euta kingunza etikala mutakala kingunza etikala pavala nde bakende koprepare ngunza musu nani molimo wana ekendeki na préparation oyo kimbangu alobelaki toki koprepare instructeur divin molimo wana ekitaki na nzela ya na nzila Congo eyakolata sikoyo elelata sikoyo mfumu kimbangu na bandiki basala seni na ye eyekolata sikoyo ne mwanda nsemi longi ya Congo molimo wana ya nzila Congo ntango eyekolata ye ekotaki kati na ye elataki kombo ya mokili te yango etikali kaka kesa mu nzila Congo nzila Congo seigneur a Congo la terre de Bakongo, la langue du Congo, les fruits du Congo, les animaux Congo, nous se bloqués, nzila Congo. Et là, taki susu, et lamba mususu te, ndenge nzila Congo, tabo yeki na fumu kimbangu, et yako lata nde groupe folklorique wa benga kingunza. Mais sikoyo, tiambo ekitaki na nzila nemu andansemi, et yako lata et lamba mususu ya mokili. Na ndenge bisobo tuwa Congo, Africain tango tobotami bapesi yo kombo ya mboka balati sosusu kiyunga étranger Pierre, Simon, Béatrice, Denise, Angélique, ainsi de suite. Ndenge pe nzila Congo ekitaki na nzela ya fumu kimbangu na 1921 eyeko lata elamba ya mokili kingunza makesa tia na yango na 1986 longi ya Congo atelemi oyo mfumu kimbangu aprofetizaki na mbanza nsanda aye na nzila Congo aye kokuta ole elate sikoyo nzila Zaire ke mpona ntango wana Mobutu aza korenye babengaki bashangeaki pays oyo na kombo ya Zaire mbele nzila Congo elati kombo ya Zaire me ye alobaki non oyo na yoki na likolo epai batata ekotikala se bongo akitaki na kati ya Zaire ye abimisi nzila Congo abimisi bundu dia Congo avec trois têtes la science, la politique et la religion. C'est la Congo. A terminé en 1986, ti na 1900 atatambusi musala alamusi bayindo. Ti na 1921 sikoyo musala oyo ye asali longi ya Congo na nzila Congo. To lamusi bayindo tozongisi bango na nzela bokoko na biso bayindo sikoyo centenaire kingunza nani nzila Congo mateya ne longia Congo esili sikoyo tozozela des réponses mais réponse wana tozozela tokozwila ngo ndenge nini réponse wana ye moko amipesela yango ezali na livre oyo bakoma kubika nzila mfumu tokotanga na kubika nzila mfumu réponse oyo tozozela po bangunza ebele balobaki ote ezali ane ya bilaka makambo sekosalama mbuta kolala ake kolambukana na mboka na ye makambo kingani ekokweya ebele na ebele elobaki ke makambo ekokokisama na 1921 sikoyo etikali 2 jours na 2021 etikali 2 jours tozozela kaka mais oyo biso toyebi na nzela Congo ezali tokotanga nano
na kubika nzila mfumu livre oba komaki nzila mfumu ezali nini tokotanga na Kikongo tokoyanula na Lingala tolobi nini mu 1969 umosi mu bakulu beto bayiza monikina ne mwandansemi mundozi yevova kwa yandivo na 1969 moko kashi na banseti na biso bayako bimila ne mwandansemi balobaki na yeboye munkumu za batata ba Mpungutulendo na kombo ya batata Mpungutulendo bakulu bamuela Kongo bakuba mane muvutula lusakumunu lwatina munsi yaye babongami po bazongisa benediction oye bunga oye kima na mukili oyo mudi ojo luyalu lwa bakulu bamuela Kongo na yango gouvernement ya monde spirituel bafidisi bazole bakongo lukuba mane mufidisa ntumwa yankaka yina tela maku Kongo bazobongisa mutu mususu envoye moko aroyako telema awa na nzila Kongo yekulu muna lusakumunu munsi yende akokitsa benediction ezali kati na biso botala ane oyo ndenge lekeli pasi ezo continue soki mutu wana yete asalite abimite amimonisite pasi na pasi vita tekela ntumwa yoyo kana kwiza nzilandi ifotiteka kubukwa enzilandi ifotiteka kubukwa iboso mutinda mi wana ya nzela na ye esengeli ebongisama nano ekobongisama ndenge nini balobaki nini ngeyene mwandansemi indio na wasolwa kwa bakulu bamuela Kongo mukala mkulutu akabudia basi wadibu bafiduswa mukwiza kubika nzila Nkwatulendo weti kwiza yekuza kubika nzila Nkwatulendo weti kwiza yonde ne mwandansemi babongisaki na monde spirituel oyako bongisa nzela ya etre puisa wana yako ya po ayako zongisa benediction oye bunga kati na peuple Congo na race noire diatila vakimosi mukintwadi botambula ndenzela moko na lisanga na molimo ya mika myamvwa na peve ya mika myamvwa bantu babo basi wadimbu ba oyo nyonso baza baponami kabena lu kinkubu kimosiko ba oyo nyonso baza baponami baza taye moko te age moko te bankaka beka bambuta bamosusu bakomi bamikolo bankaka bakinu bantwenia bamosusu baza nanu bajene muntu mubawu wavewa wadingailu moko kati na bango ayaki na dona ye bika mikailu myamyo bika mikailu mebabo nya simba sana moko tika ete badon nyonso esala na esika moko nya sala sana nya lunga sana basala sana bakokisama ye badiatila vakimosi mukintwadi be batambula na nzela moko na nzela ko mumpeve ya mika myambwa na yango tolobi soki totali etre puissant wana akoya yende akoya kopesa kimia yende akoya na benediction yende akoya na kimpwanza kya kimpeve indépendance deuxième indépendance nzela na ye basili kobongisa lokola toza boye tolongwe déjà na troisième génération oyo molimo eutaki likolo ya kosauve peuple Congo race noire eyako koya na mabele elataki nzoto ekombo ya mokili babengi kingunza mais na quatrième génération balobaka molimo epresedaka likambo yango fumu kimbangu basetre balobaki ke ne mwandansemi fo abanda misala avant ya koprepare chemin ya Nkwatulendo être puissant roi divin abandaki yango na 1986 tina 2006 akokisi 30 ans na 2016 akokisi 30 ans sikoyo de 2016 à 2021 transition mpona kolongola centenaire po na zamba moko etelemaka bakonzi mibale te sikoyo lelo mercredi mokolo bakoko esprit ya
matani na ludi ezolongwa na nzela ya centenaire na kingunza ezotika kiti pwelele. Tango tika kiti pwelele ne matani na ludi asalaki na 3e génération azongi 6e ange oyo afandaka na trône ya tata Nzambe. Mutu azoya ko remplacer de fumu alufwa 7e ange esengeli afanda. Me akoki kofanda te likolo ya moninga na ye matani na ludi. Yango tokoti sikoyo na centenaire, fin ya centenaire ya bangunza sikoyo tozokota na 4 le 4 l'an 21, le 4 janvier l'an 21 de réponse epesamaki makila etangaki oyo babengaka martyr de l'indépendance. Makila wana oyo etangaki tango tokoma na le 4 makila wana ekauki sikoyo tokoti sikoyo na 4e génération oyo tozozela mfumu alufwa Nkwatulendo mobikisi ya bakongo ya bayindo pe changement de l'axe na l'ère de verso. Tolobaki batu bakolala mutuna mutaka de ulamkina na mboka na ye makamu sikosalama ya ndenge na ndenge me makamu si biso tomoni nzala nde eye makasi maladi eye ebele kufa eye mingi makamu si wana oyo kobikisa batu mwaye monana Ezake. na yango soki totangi PV ya Nkwatulendo molimo ya être puissant molimo ya ntinu Kongo balobi nini PV ya Nkwatulendo inkumbu amvuluzi eto weti kwiza Nkwatulendo wewe ya mvuluzi eto weti kwiza na lingala Nkwatulendo ezali kombo ya sauveur na biso azali koya après Kolamusa Bayindo, après les enseignements des instructeurs divins, après centenaire ya bangunza bango balongwe mususu afo remplacer siko tozozela molimo ya Nkwatulendo sauveur na biso oyo azali koya Nkwatulendo impeve ya batata bampungu Tulendo yinanata mpulusu mukanda ya Kongo. Nkwatulendo ezali molimo ya batata ya tata mpungu Tulendo oye komema lobiko na peuple Congo avec K. Pona nini peuple Congo avec K? Peuple Congo avec K ide ezali molimo ya premier mwana liboso ya Nenzala Mpandu na memen pamba kengelo fuma o babengi na Lukengo. Pona mwa Lukengo makila na Lukengo yango ndeza na peuple Congo avec K. Tozwa kashe wana na ne Kongo nimi na mamangunu babote bana misatu o babengaka les trois trinités de Dieu na likolo omniprésent omniscience omnipotent awa na se kulunsaku la couleur bleue kulumpanzu la couleur jaune ya yanzinga la couleur rouge. Ezali molimo ya batata mpungu Tulendo o ezali koya pona koya kobikisa bakongo nde bako flashe pona kobikisa bandeko na biso bayindo fongola ezali na peuple Congo avec Ka. mafongola ezali mutu wana fo abima na libumu ya mateya ya instructeur divin mwanda Zemi. yende ba preparaki boya ko préparer chemin sima na yango kuna pe quelque part ba préparer ya bango kwa Tulendo na nzila Kongo kuna pe ba préparer ya bango kwa Tulendo na nzila Kongo me nzila Kongo wana oye ya iko lata elamba babengaki kwa ngunza me nzila Kongo ya lelo elata ki elamba te me ya iko lata de nzila Kongo ya biko babengaki bundu ya Kongo lisanga ya ba Kongo kaka yango kaka pesa totali na ba tribu o basangisa kati na biso soki totali Kasai soki asali lingomba ya Bukoko bakobenga ngo bundu ya Kasai abbréviation BDK soki tekena bakatanga bazana nzela na
religion ancestrale bakobenga bo bundu ya Katanga. En bref, BDK. Sote kena Kivu, toujours bundu ya Kivu. Bakobenga ngo BDK. Quelle coïncidence. Yango mokili mobimba bazali kotala lisanga ya bakongo o basangisaki babengi na français RDC. Mais na monde spirituel RDC existe te. Yekitu radio inakuja fursa kandi la Kongo. Yekitu radio mwinda unasiki misama kanda mamoma bandombe yekienzu nanza ya mvimba. Eko la Musa dina Kongo molimo mlobiko wana eko la Musa bayinda batu bayindo nyonso kokienzu na dingara sikwa ke ko éclairer mokili mobimba akeza ti Tia. Umazulu ngebeti talanga ngete bosi wasula ekokwe. Umazulu ngebeti talanga ngete bosi wasula ekokwe. Nani unatuadisa Kongo Afrika inza ya mvimba mko Congo. Qu'il pleut, qu'il neige, quel que soit bakabali nyonso bakosala moye bakoka molimo de Tanzambé Exact. toza kozela ye aya akoyana mbongo te Kwatulendo roi divin mais Kwatulendo oyande na puissance na bénédiction oyo balaka kati na biso pona koya kopesa pe na peuple Congo pole na poso moyindo pe ko changer l'axe du monde. Tia. Yango babengi nzila Congo. Margete banzila Congo mususu ebotami pembeni ba falsifier materia ba bandiko niye buku. Livre sacré oye bima na 1991 Makongo. Esa na Congo ya Tata Nzambe Makongo. Totangira kango na Kikongo Congo ya Tata Nzambe Congo. Esa na mabele ba Congo Congo ya Tata Nzambe Congo. Na yango kweka natuka bakomi bien teve ya Kwatulendo de bakomi kweka natuka kubika nzila mfumu ekomama depuis ba aventure neso se ko bima ezali ba aventure mais ekomama molimo si etel sa molimo wana yebaki déjà que ba falsifier ba ko yasima les paroles s'envolent les écrits restent yango amikomela yango aba bayebisaka ye molimo wana Kwatulendo ohuta Wapi. yango 5e verset tozanga kweka natuka balobi nini tozozode ba réponse ya centenaire ya bangunza ya bango basilisaki bazwaki indépendance ya liboso sikoyo biso pe tokoti po tozwa bonsomi ya biba Makesa ti. Tia. oyo tolobaki ekosalemela boye ba ignorant mais ba oyo baza ba visionnaire ba oyo balandaki mateya ba oyo bayeki mateya ya instructeur divin bayebi ke Kwatulendo akoya sima centenaire sima mateya ya instructeur divin sima makambo nyonso soki elongwe kati na bango bongo nde akohuta wapi Kwatulendo imosi mubakulu beto bamana nunga Kwatulendo ezali moko na basete na biso oyo balonga bitumba munzila kudulumu mpeve yevuikwa lendo kya mbasi ya ntemo munza ya kimpeve bakolatisa ye molimo ya ange ya puissance na monde spirituel bakolatisa ye mbongo
bakola tsaye molimo ya puissance. molimo ya nguya emikomemela deja yandisi katuka kusimu Kongo kumbanza velela kumpemba kalunga ye akahuta na simu Kongo na mukilia bawei ya bakongo mbanza velela na molimo na mukilia ya pole akahuta na poto te akahuta na Afrique du Sud te akahuta na katolike te akahuta na musulman te akozala préparer na bato mukili te mais akozala préparer na enseignement ya être vivant et ya instituteur vivant et instituteur divin ne mwandanse semi ozangi mateya ne mwandansemi ata oyena kindoki na yo oyena magie na yo magie noire na yo obandiko sala mabi miracle na yo yango te opesa pe na peuple Congo na race noire ilongo nke tembo na monde spirituel kupemba kalunga mulu ya lulu abakulu bamwela Congo akahuta na gouvernement ya ba ancêtre divinisé bamfumu kimbangu bayaya vita kimpa bane kodi mpwanga na bade miandangunga bane tutiratia bamfumu ntanda ba yaya mafuta bayaya wedi vangamane bamfumu mayeko baya ainsi de suite bakata tira kana kusingila kyakunda kusimu Kongo kukanatuka bweka na kuizila na avion na mutuka na moto na velo na boatu na bato to akoyela ndenge bakomi bweka na kuizila baterogio sola tozosode par réponse ya centenaire ya bangunza horizon 2021 tolobaki parlons-en actualité oblige mythe ou réalité piste glissante ainsi de suite sikoyo tokomi na su na suka toloba lisusu weka na kuizila peve ya mkwatulendo ilenda kulumuka kwiza kota mufumu kyankento ye vuata nitu ya kisuni molimo wana eyako kota libumu ya mwana mwasi molimo wana elati nzoto ya kimusuni na kati ya mwana mwasi wana akobota kwa tulendo akobima na se ya makolo ya mwasi me ahuti na pemba kalunga toloba toyoka kiteka kohuta na Afrique du Sud tohuta kiteka kobima neti na mapata na huta kiteka kobima na se ya mabele toyoka kiteka kobima huta na poto toyoka kiteka kobima na saki wapi akoyape na français te me na langi kikongo akoyape na kombo ayiste me na nzilako saki nzilako wana bo injecter ko moi français bo injecter ko moi religion étrangère boyeba ke ya ngote Yetse silwenge kupinde na misango zena ko. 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 ya centenaire ya banguza na ebandeli ya nzila Congo. Oyo nde ba réponse oyo tozozwa ya nzila Congo. Réponse ya banguza epesamaki le 4 janvier 1959, mais nzila Congo ebandi na 1986. Ti sikoyo réponse nde epesami balobi na biso tozela akoyela ndenge nini peve ya kwatulendo ilenda kulumuka kwiza kota mvumu kya nkento yevuata nitu ya kinsuni mboki butuka vuanda yavula diata kula siku muswamu malongi ya Kongo nalobi na lingala
molimo wana ekouta na ekokita na libumu ya mwasi ekoti elati nzoto ya mutu oyo akobotama na nzela ya mwasi mwana wana ntango oyo akobotama akonguluma avwandi angulumi atamboli akoli apres balakisi ye malongi mateya ya nzila Kongo bongo nda bandiko se rappele ke mission na ye laki ndoka nde eza boye bokanza teke akobotama lobi akobotama so mokolo nini abotama deja azali mpe kosala me ayebani te nanto oyebi ekutu siko tokomi na 43 kwatulendo 43 kwatulendo ngai moko topesa ngai 40e kwatulendo soki nakolo bakikano milongela te depulia bakomaki 40e kwatulendo sila te landu miezi bakeza ti seke bamosusu bazalaki baza liboso bamosusu bazoya na si ntango bakoyoka mateya ya nzila Kongo abandi koyeba mosala oyo atikala kolapila ndaya na monde spirituele ntango azoya abandi koyeba ke nakosala boye nakotambola boye nakokende boye me tozala nde mayele oyo munyonso aza attaché na instituteur divin te aza attaché na mwa dansemi te aza attaché kati aye atie mwa dansemi liboso te tozala mayele kati na ye oyo azali préparé na katolike na missioni na christianisme na bouddhisme na musulman tozala mayele kati na aye na mateya ekomami na français na anglais na portugais tozala mayele kati na po ange ya mai atelaka sekre makambo eza na kati ya mai makinzola ange ya moto akotela makambo ya mai te ye atelaka makambo etali moto ne mbumba lowa ange ya mupepe atelaka makambo ya moto te atelaka makambo ya mai te atelaka makambo ya mupepe kombo na ye nzangu e ange ya mabele akotela mupepe te akotela mai te akotela moto te ye akotela kaka mabele kombo na ye mukulu to bongo sikoyo oyela biso onga naza ange ya mupepe ne nsangu nazo bimisa biloko na mabele toko ndima yo onga naza ange ya mai me nazopesa bino chalet moyo te ndima yo na yango réponse ya nzila Kongo nano epesami te tozozela nde mutu wana asala amimonisa abima totala puissance na ye tokoyebela ye na kolata te tokoyebela ye na mbongo te tokoyebela ye na bote te tokoyebela ye na munene te tokoyebela ye te kauta mikili ya poto tokoyebela ye te kautaki na likolo epata na nzambe tokoyebela ye te nzela nyonso ayelaki me tokoyebela ye na misa toyeba sikoyo na ntango tozokota le 4 janvier toclôturer martyre de l'indépendance toclôturer réponse ya 3e génération tokoti sikoyo mpona prozela sikoyo roi divin kwatulendo akovibre na angle nini tofongola sikoyo miso soki toyoki ke ye wana na manianga kuna azovibre biso totala na manianga soki toyoki ke ye wana azovibre na mayombe totala na mayombe soki toyoka ke ye wana azovibre na Kinshasa totala na Kinshasa soki toyoki ke ye wana azovibre na Bandundu totala na Bandundu kozala mukongo na yango sango ya fin ya centenaire ya bangunza na yo kopesa nde yango wana horizon 2021 parlons ça actualité oblige piste glissante mythe ou réalité sikoyo oyo toyokaki nano ke tokobunga ekoyela boye kinganja kokita akosala boye mythe ou réalité moyen réaliser etikali ka 2 jours soki ngai nde nazokosa c'est que dans 2 jours oyo nazoloba eko se contredit lelo le 29 mercredi le 29 2021 tozoclôturer mercredi ya suka ya centenaire ya bangunza
mercredi ya suka ya 1921 2021 mercredi ya suka na makambo nyonso oyo elobamaki na pesi différence nguza munzila Kongo nguza nzila Kongo eko lata Fumukimbangu aikeko kutana na groupe folklorique babenge banguza epesi ereyone na kombo ya kinguza molimo santo yeko kita na nzela ne mwanda nsemi na nzila Kongo elatika kombo na ya nzila Kongo ezo reyino na kombo ya nzila Kongo makelati tia nango babengi makesa munzila Kongo bakombata na nzela Kongo soki pe batu batie tembe ngana expliquer kesa qui signifie kinwani mobundi litère révolutionnaire kesa nzila Kongo le chemin Kongo kesa munzila Kongo sikoyo bangula nguza munzila Kongo lingeloba nini na kanisi na sango na yenango na suka centenaire pona la musabayindo basa ya kobongama pona kozela roi divin po instituteur divin asilisi makambo na ye nyonso ba o bazalaki na posa ko lamuka si balamuka nde tikali kaka sikoyo molimo wana ekita na tangi susu balobi nini pona kosukisa balobi mu 1969 umosi mubakulu beto bayiza monikinane mwanda nsemi mu ndozi yefo bako yandivo munkumbu abatata bampungu tulendo bakulu beto bakulu bamwela Kongo bakuba mane muvutula lusaku munu lwatina munsi yayi mudiodio luyalu lwa bakulu bamwela Kongo lukuba mane mufidisa ntumwa yankaka yina telama ku Kongo avec ka yekulu muna lusaku munu munsi kekila ntumwa yoyo kana kuiza nzilandi yifweti teka kubukwa ngeyene mwanda nsemi indio na wasolwa kwa bakulu bamwela Kongo mukala nkulu tu akabu yabasi wadibu bafiduswa mukwiza kubika nzila yankwatulendo weti kuiza diatila vakimosi mukintwadi mumpeve ya mika myambwa bantu babo basi wadimbu kabena ye kinkubu kimosiko banka beka bakula bambuta bankaka bakinu bantwenya muntu mubau wavewa wandi nkailu bika minkailu mya babo mya simba sana moko mya sala sana mya lunga sana ye diatila vakimosi mukintwadi mumpeve ya mika myambwa mukintwadi mumpeve ya mika myambwa Kale 3 mois 1969 ne mwanda nsemi wavanga bundu dia Kongo yetadi la dio bonso kintwadi kya makesa mamo mana sala sana yeyandi mukubika nzila nkwatulendo ne malozi mampanzu ne nkazi bazola ne kitoko difukidi ne basino balonde ibantu baya bantete bateka uwa samu wawu mu 1969 yetambulila musimba sana moko ye ne mwanda nsemi mukumwa fumweto Nzambe tono mwanda Kongo tulombele bo Ndeka bawu baya batelama kipo yiketo ngana ni wana sacho kipo yiketo ngana ni wana sacho tukasimaya ngana ni wana sacho anabali bawu wana aya tukasimaya ngana ni wana sacho anabali bawu wana sacho kibanda ngana ni wana salamo kibanda ngana ni wana salamo tukasimaya ngana ni wana salamo batiwadi tunasanyika mpova
Mwaki, yeye ilimu kisoma na sisi, lendo, ganzi, sia, nena, ye bulongo. Ungezi kusalilanga, ingolo za kungene kungezi bokilanga. Imu kuikansa mwakara wa sisi kugongo. Ungezi kusalilanga, yakara wa kengwa, wayela, wakula mabanza. Yekuwa mamu manila kongo, mpasi zilenda kutunga. Inga ungezi natanga sisi ya kuyanzinga. Yakala kwa sisi, yona fueni beni tinwa unga. Bonso kosiengo batini na masoko muntu. Mukumba fumwetone mwana kongo tulomerego. Ingeta. Bila kwa nempungu. Wanga mila, nempungwe, wanga. Seto ya beto kibeni. Kongo imuna kongo. Yankoma mbele ya tena mbele. Nempungwe, wanga. Tata nzambe utumwene. Ne mwana kongo na budimbo. Kubele bakulu kubele bandu. Somo na somo zimeni betana. Nempungwe, wanga. Mkumba mfumweto nzambe tunakongo tulombelebo. Ingeta. Tukundili. Munungu nikotumu. Mkiese. Kongo iya menti iya tubana tata ilibo ya kalio ya ongena bantoto musimu kiamewa ilibo ya kalio ya ongena bantoto musimu kiamewa Kongo iya menti iya tubana tata ilibo ya musimu kiamewa Ilivo ya sadira ya ongena batoto musimu kiamewa Samu wangi tukuluhe Mukongo ya menti Mungizila katolele kokomono ya koko Mukongo kiamewa Mungizila katolele kokomono ya sala Mukongo kiamewa Mungizila katolele kokomono ya jaho Mukongo kiamewa Samu wangi tukuluho Mungizila katolele kokomono ya boba Mukongo kiamewa Mungizila katolele kokomono ya sala Mungizila katolele kokomono ya Zenza wasisantiali Waiza mutiame Ukavu Unana Ukavuna nana Zenza wasisantiali Ukavuna nana Ukavuna nana Samu wangi tukuluhe Mukongo ya menti Mungizila katolele kokomono ya koko Mukongo kiamewa Mungizila kokomono ya sala Mukongo kiamewa Mungizila katolele kokomono ya jaho Mukongo kiamewa Samu wangi tukuluhe Mungizila katolele kokomono ya koko Mukongo kiamewa Mungizila katolele kokomono ya sala Mukongo kiamewa Mungizila katolele kokomono ya jaho Mukongo kiamewa Obeno mu mazulu he Kale no samu
Kongo jamewa Obelo mumazulu Samuwa Kamingizila Samuwa mingizila Naisa muti Kongo jamewa Samuwa mingizila Samuwa mingizila Naisa muti Kongo jamewa Samuwa ngitukulu Mukongo jameti Mungizila Kapazolele Kokomono ya Kobo Kongo jamewa Mungizila Kokomono ya Salo Kongo jamewa Mungizila Kapazolele Kokomono ya Kongo jamewa Samuwa ngitukulu Mungizila Kapazolele Kokomono Kapazolele Kokomono ya Kobo Kongo jamewa Mungizila Kapazolele Kokomono ya Sala Kongo jamewa Mungizila Kapazolele Kokomono Kapazolele Kokomono ya Kongo jamewa Tangwilungidi Wena baika Tangwilungidi Wena kuwatu Tangwilungidi Wena baika Tangwilungidi Wena kuwatuka Samuwa ngitukulu Mungizila Kapazolele Kokomono Kapazolele Kokomono ya Bova Kongo jamewa Mungizila Kapazolele Kokomono ya Sala Kongo jamewa Mungizila Kapazolele Kokomono Kapazolele Kokomono